vérité to kotika la koloba toujours vérité inospi azako pupola fali na niveau ya chant inospi azako pupola fali na niveau ya vidéo inospi azako pupola fali azako tika fali na défaut na système nyoso ya musique fali azai susu na force té yango koma neti nyoka yango komi neti nyoka donc akomi konguluma kaka na nini na nini na mabele même force azai susu té makelele ya pamba bino bawaru bokosa biso lisusu té boko sabiso te parce que vérité yebani ete mikolof inospi mutaza ko kanga tere inospi mutaza ko konza avec nzembu moko batiki kolobela yo bawaro nyoso bakomi sima ya nani ya inospi en tout cas ngana za mutu oyo nalobaka ba vérité vérité nanga soki eza ko blessé et blessé bino bino batuza ko benga pona vérité etali bino mais vérité kotika la vérité bino batoyo botonda lokuta pona koya ko médiatiser ba masonge na réseaux sociaux ngana za pona koloba ka vérité na kolemba ka jamais pona kolobela ka vérité ngana za ko palper na miso batu baza ko somba ba nzembo ya Inospi batu baza ko sepela na Inospi les seuls musiciens oza na plus ya 65 et comme ni 73,000 challenge na semaine moko c'est le musicien yo soit disant meilleur soit disant les premiers oza wa ba challenge no oza wa pe ba nzembo nyoso nzembo ba nzembo ezanga elengi ba nzembo ezanga gu ba nzembo ezanga tina mais en tout cas ponanga totika makambo ba comparaison wana fali oza déjà kosila fali oza produit fini soki o changer ba tire na yote etali yo okotika okoma l'échec okokoma l'échec pena en tout cas Inospi atiki fali ipupa na défaut mikolo yo donc yango nde slogan Inospi atiki fali na slogan anini atiki fali na défaut ma bande ko nanga en tout cas bonjour na bino batu ko boza ko la nanga na mini choyo donc to lo bagatro mais le lo ba preve komi ebele yeloko na koyebisa bino ba bande ko nanga en tout cas bonjour na bino ba caviar nanga de tout l'état de tous les jours a passa par ba Sandy Bekati ba Joel Ndelo teka kumfumu ba Jean-Pierre Binda boza ebele ba Billy Rose Madi Wembo Jenga na London tozana ba Tarza d'Afrique Kolo Mabele le véritable commando opérationnel le monument vivant en tout cas ndenge makambo za kotambola bino moko bumoni na yebisaka bino batu oyo baza ko détruire nini communauté na biso eza ba warrior ba surtout ba oyo baza ba impoli ba oyo bazanga sagesse na comportement malamu na yebite soki babota mawapi eri boza kokotisa division na kati ya communauté kaka mpona musique boza kokanisa nini bino bozangaka banini ba pièce ya koprésente na batu kolakisa ete oyo aza bon oyo aza mauvais kala mingi te awa ezalaki makambo ya banombre de vie Inospi aye ko demystifie makambo ya banombre de vie ezalaki oh boy na boy Inospi makambo nyonso boza koloba aza ko demystifie yango soki boza na ba argument te bolembisi biso deja mingi kolobaka ete Inospi aza rwande wana eza susu argument te po mutu nyonso ayebi ke Inospi azalaka rwande te aza congolais 100% bomona ba papa na ye bomona ba parane a présenta bango na ba émission ebele ça fait beaucoup de temps eri boza kokotaka na makambo wana bobosanaka te eza na batu oyo baza batu ya ba province na ye eza na batu oyo bandeko na ye batu ya tribu moko eri boza kobenga ye boye directement boza kocréer division entre ba communauté eloko ya mukemike boye boza kobosana te ke boza kobosana ke eza kocréer pe manque ya crédibilité epa ya fali ipupa boye na ba divagation ya pamba boza mayele te bozanga mitu na bino esalaka te boza komema division indirecte esala esavoir na kati ya communauté congolaise eri boza kobenga Inospi rwande aza na ye rwande te aza kotombola pena drapeau ya congo na niveau moko ya kosakana te telemake fali mikolo oyo aza su na apui te apui na ye eza kosila batu nyonso balobaka swahili wana bakomi kokima fali parce que boza komema bango na nini na ba terrain oyo eza tellement trop glissante.
kofinga kande boza kolinga boza ya kubonga par exemple bozo memangana makambo kofinga kanga chaque jour erken piana za kofinga ka mama ya bato erken piana baza kofinga ka systématiquement faire rigola boza kotala ka e boza ko applaudir boza ko sepela er biso toza ko ya sika ko rappeler bino ba réalité bozo ko ka kondima makambo wana te er ngana za ko rappeler bino ke par exemple, batu wazako loba fali, azu waka tonga na sima. Bozako silika, eri keni pia nazako leka, kufinga mama ya feri gola, bozo sepela, bozako beta maboko. Eri ngana koloba, par exemple, batu wazako loba fali, pona sikse, alekisa bapara. Boko sepela te, boko silika makasi. Ndenge moko eri bozako finga ba familia ba feri gola, bagolo pe bazako silika bazako sepelate er bozangi babarikima palpable ya kolakisete fenani fali ku bazako sila ya ngobo zako kota na bakanda bozo kota na ba esprit nyoso kaka pona ko valoriser fali atake azana yesu na na valer valer bozako pesa e eza yesu valer o boza ifalaki bo pesa ka e sika bokoma batu ya bakanda kanda makasi eloko nyoso kaka kofinga kabatu kofinga kabatu ngana za koloba fali za marabu ngana za kobenga za marabu za ko marabu te batu ebele botala maka esika memi gaz mawete bagaz mawete asili kaka mukolo amataki na podium ya fali gaz mawete asila azalaka isusu te ayoka na kaisusu te akoma produit fini mundibu mutaze ko bele la bakenzi miyo mutaze ko bele la ba million lelo aza wapi kaka mukolo amataki na podium mukola mataki na podium ya nani ya fali azalaka isusu te boyoka ka isusu ayoka ki elengi komata na podium mezalaki kosili se karera kanisa ki kofinga feri ne kopesa ekonini ekopesa makambo nzoka ndeza iko bomaye en tout cas ngana za mutu na yaka na ba vérité na lobaka na ngabo solo na kobanga na ngamu tute lelo soto zako solola en tout cas nani trésor kanza na pesi ombote na niveau ya Chine kuna avec sentir na yo mobimba ba vice présidente ba trésorière na ba relation ya ba chargé na ba relation publique on bino tout na pesi bino bambote ba kombone na bosani ba kombo na parler mais toza elongo en tout cas je vous embrasse trop awa makambu ba waru bazako kotisa est-ce que boko silisa makambu zako banda. Est-ce que vous êtes capable de assumer la responsabilité à Makambo Bozako Sala? Parce que les derniers trois ans, les alaki binoka kofinga, batebele bazai koyoka binoko, chela binoka mate koyoka, bolobaki, bolobaki, bolobaki. Lelo sika er batunyoso balobi toko tanaje, toke ndeko defendre mutu. Yango epesa sika fere gola peni ni courage. Yango epesa fere gola courage. Courage, ce qu'a fait le Golapé a juste stratégie. Azo tchaka makambune na nini na ba Instagram a komiko populariser nini na ye ba Facebook makambunezo e komiko kende ndenge moko na batu nyoso sika fali azoko ka susu ko sala makambute azoko ka makambute inosbi azoya na makambu nyoso oyo esengeli ko sala na ba niveau ya ba réseaux sociaux azo sala ngo sika fali azako comprendre que tana ye esi eleki oyo eza susu tana ye te tana ye esi eleki deja oyo ekomi ntango ya bato misusu ifo koyebaka basigne de temps tangaka signe de temps fali osombaki montre mais otikala kosomba temps te nalobaka yango toujours ti ekomi ntango ya inosbi tala makambo inosbi azosala na nzembu moko faso aza koefase yo na ba réseaux sociaux nzembu moko aelimine yo na makambo nyonso nzembu moko baza kolobela ye donc mboka mobimba c'est le seul musicien na Congo na minute oyo na dans une semaine challenge ne koma na 80000 challenge sika lobana nu yo muto loba ke yo nde yo ozo sala nini eloko nini batu baza kosala na banzembu nayo ba challenger inosbi ezo longwa tina ba Chine na ba na bani na ba na end ba Dubai ba challenge ezo bango sika ba chinois ba indien ba to Dubai bango nde baza kosala ba challenge wana me yayo ezalaka te kaka ba communauté soki muto lobi bongo
okomona kama impoli moko boya kolongwa na niveau ya Londres bandi kobenga pona kofingaka un impoli mal éduqué soki omoni ki makambo za kosua yo yebisa Fally a changé système ya nini ya ko travailler soki oyena ba makambo ki impolitesse na bino boye barake. C'est parce que boza suna ba argument ya ko pesa ka batute boza suna argument ya ko lakisa batute ke binonde boyebi makambo makambo wana échanger to komi na système mususu soki oyebi koyemba te eza compétition komi makasi soki ozoko ka makambo te kofinga kana yo batute ko menacer batute parce que mutu na mutu azalaka na tana ye ta ya falé zalaki esele ki mikolo komi tango ya Inosbi. Inosbi azako konza makambo ye mutu azui flambo ya miziki ya Congo tolinga te Inosbi mutu azako dirije miziki na mikolo yo divagasyo oto zako mema na miziki na biso eko mema biso epaite na minicho yo Inosbi atiki Fally na defo na ba niveau ya réseaux sociaux na niveau ya miziki donc soki oye na bilobela oye na ba makambo na oya pamba awa eza place nga naza kolobela vérité Fally naza ko sepela na ba musique na ye album misuba banini soki contrôle ezalaki bien banzembo pena ya bien mais leloyo tozomona ke ba banzembo ne atoko spenda esimbite banzembo ezanga pena nini ezoke ndepa ite totala tanzembo nini nzembo ya meme kaka ya Inosbi Inosbi ya bimisi nzembo pa meme in semaine oya Fally salaki na soki pakora soki pekora wana nzembo ango eza wapi ti lelo nzembo ango ezalaka wapi elimwe kaka me makelele kaka ya bawario makelele ondire eloko ya makasi eza 3 mois deja 4 mois yango ezokende eloko nini ya rendema o toza komona na bamusiki ya tokosi nzembo neti album après 4 ans communauté congolaise ekomi kosala cotisation communauté congolaise ekomi kosalela Fally cotisation ya disque d'or. Est-ce que les musiciens ya boye pene faut ko féliciter mutu nina ko féliciter musiciens ya boye après ba désordre ya boye wana eza penda ki bébé na musique bo koti si ki bébé na musique soki ngane na zalaka Fally na leka na télé koloba batu basala biloko wana te mutu na mutu asomba na ndenge sengeli ba elle qui s'appelle Valère pe kilo ya musicien mais musicien bo komi kostale les cotisations ya musique et puis soki batwaza koloba asili waneza signa ko sila boken boko mata boko kita vérité ko tika la vérité signa ko sila yango wana Fally aza susu na force te a komi musicien donc expiré a komi périmé wana nde ba vérité yango wana a komi pena périmé aza susu na force te Inosbi azoko popolaye na niveau ya musique Inosbi azako popolaye na niveau ya chant Inosbi azako popolaye na niveau ya ba vidéo.